Mbote lisusu mbote mingi. Balingami kati na nkolo. Babona ne encore. Tolingi bino na bolingo na Nzambe. Bolimbisi mingi mama. Po to bandi mwa retard vraiment en tout cas bande ko bolimbisa biso. To kutani su na mission na biso ezali ya parole d'encouragement. To sito mesana na mama na biso mama Jolie. Yende mutu lelo molimo mosasa sugite besutu ko solola elongo na bino oya malamu oyo Nzambe abombe biso na mokona lelo mama. Bonjour, bonsoir maman. Bonjour, bonsoir maman. Nicole Belé maman. Nzambe asabiso sous grâce à vous ensemble. C'est kaza makamalamu na mokona lelo pona biso. Amen maman. Vraiment Nzambe azaloko mama soki tokoko banda émission na biso na nzela na libondeli mama soko ko kamba biso. OK. To bondeli. Encore une fois de plus to pusani epai na yo ozali likolo na nyonso. Nzambe tangu nyonso toyaka na présence na yo mitema na biso etonda na esengo. Po ete David comme roi asepelaki combien plus fort ngai pende konanga Nzambe to sepela te koza na présence na yo. To kumiso lisu parce que oza Nzambe oyo ka mabondeli. Na pamba to sangisi biso. Tangu nyonso sangisaka libota oza likamoko ya malamu Nzambe olingi ko lobela pe olingi ko talisa na libota na yo. Tika ete poko alelo, tika ete butu alelo Nzambe, ezala butu ongai pende kona ngai, tokozwa susu nini ya motu ya Nzambe oyo kobakisa 1+4 na bomo ina biso, afin que na mokolo yango Nzambe toza na yo elongo, na kombo na Yesu Mesia totikisima na tangu na maboko na yo, esika o ezala couverte na makila na yo, pe Saint-Esprit azwa contrôle ya nyonso, ndebo ito bondeli merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen, amen, amen. Ya solo baninga mikati na nkolo tolingi bino na bolingo na Nzambe ete Nzambe alingi biso benga mama benga ndeko yebisa émission na biso la parole d'encouragement bandi mama lelo vraiment molimo mosanta asungi biso mama amen asungi suto bana ko partager o ezali ya motu ya mama asungi suto bana ko solola na bandeko o ezali ya kitoko to sepelaka mingi tangu to kutanaka tangu o mama ezala ke esengo na esengo tangu na esengo mama ezaka esengo mokolo na esengo mama Nzambe azwa lokumu yango ete ndeko to bondelo na bolingo na Nzambe na mokolo chaque lundi esengeli tozalaka wana pona koyeba ko partager tozali komona ndenge ba évangéliste na biso bazali koleka esengeli na tozalaka tangu nyonso wana ete mokolo lundi ezali mokolo moko ya motuya pona biso na tangu oyo amen lelo biso molimo mosoza asungi mama to wana ko partager thème oyo ezali motuya mama to bengi yango thème nini mama to bengi yango tobengi ya bomba mi wapi mama donc ngai na yo tokoki kobombama esika nini oyo Nzambe akoki komona biso. Alléluia. Amen. Donc ngai na yo ya yanga na yo papa tokoki kobombama wapi oyo Nzambe akoki komona biso te. Yende asala likolo pe na mabele. Yende asala oyo biso tozomona pe oyo tozomona. Siko tokoki kobombama ye wapi. Na kaiti basava bameka kosala meme koketi na espace. Mais bazoko akaka ko trouver te sika ni Nzambe azali. Alléluia. Donc yango tozange sika ko bomba mai. Alléluia. Ndenge mama uti ko bana thème na biso te. Ko bomba mawapi ngana yo to ko bomba mawapi na sina moto. Amen. Ngana yo tangu tozosala masu to ko bomba to kamsete Nzamba moni biso. O to kamsete Nzamba moni biso te ndeko. Place inoto ko bomba ma ete to eba ete Nzamba komona biso na sena mai na kwa akomona biso ndeko na ngai. Akomona biso mama yango thème na biso ya motu ya to intitulé yango okobomba mawapi ndeko nanga ina yo na mama Jolie na ba papa tozana tokobomba mela wapi. Amen. Nzamba za malamu yango ete molimo mosona sungi mama to ko fungola mokanda na biso na mokanda na Genèse 4:8-11 kuna nde pa wapi ete Nzambe alobela biso na mokolo na lelo mama. Alléluia. Amen. Ndeko tangu nyonso tobondela kayo kozanga ka Biblia te po Biblia yango ne munduki na biso yango toke ko fungola yango na mokanda na Genèse 4:8-11 mama totangi na kombo na Yesu. Cependant Caïn adressa la parole à son frère Abel. Mais comme ils étaient dans les champs, Caïn se jeta. Oui, yes. Mais comme ils étaient dans les champs, Caïn se jeta sur son frère Abel et le tua, maman. L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Il répondit, je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère?
ete histoire ya Caïn na Abel tomoni ete Caïn azalaki yaya na Abel. Cultivateur. Yango etelaki na tambo ke esengelaki ete bango basala sacrifice na bango epai na Nzambe. Toyo komona ete Caïn Abel abanda asalaki sacrifice na ye abomelaki Nzambe meme moko ya mafuta abomeli Nzambe. Toyo komona pe na tour ya Caïn ye pe aye komemela Nzambe oyo ezalaki ba fruit na légume fruit ya motoki na ye lokola azalaki laboureur ye ba memaki fruit ya motoki na ye. Kasi mama soki totangi toyo komona ete Nzambe asepelaki mingi na sacrifice ya Abel ke ya Caïn mama. Tango Nzambe asepelaki na yango ebotaki tanda kati na Caïn. Esengaki ete Caïn mama akele koboma ndeko na ye. Koboma bomaki ndeko na ye mama suite nango ezalaki ni mama. Nzambe akitaki pe atunaki. Oche wapi? Ndeko na yo aza wapi? Na kanti nde mama uti ko expliquer wana bazalaki deux frères bana ya mama mu tata moko mais mutu na mutu azalaki na musala na ye. Caïn azalaki mutu ya kote ya babilanga. Abel azalaki ko batela bampate. Na kanti na komona déjà na Bible na biso ke Yesu ali mo batela na mpate. Donc Abel alaki ko batela bampate. Donc azalaki mutu o abanaki alaxai déjà koya Yesu Mesia. Azalaki mutu azalaki aibe déjà solo ya makila. Aibe déjà souci ya ba meme. Mutu aibe souci ya ba meme na mukili oyo à part Jésus azalité. Tozana ba homme de Dieu. Mais oyo abatela kama lamu mo batela na solo ya bampate ezali Jésus Christ de Nazareth. Na kati na psaume 100 na psaume 27. Le bina biso soki Nzambe abateli te o akobatela abateli na pamba. Donc nikola sake mo bateli na solo ezali kaka Jésus Christ de Nazareth. Yango tomoni awa Abel azaki mutu oyo tango koma tango ya sacrifice comme azaki mutu ya kobatela bampate eloko liboso ya zwaki zaki nyama abomi. Alors Nzambe moko asopa makila na ye. Nzambe azaka na souci ya makila mama Hortense. Donc Nzambe tango amoni makila wana a se souvenir habiter Seigneur na ngana sa bolamu epai ya Abel. Esenge na ngana sa bodo Nzambe ayoka ki mungongo ya makila wana Nzambe ayebi parce que yende asopa ki makila ne na ngomba na Golgotha. Abel afuta ki na Nzambe eloko moko ta korompa ki Nzambe te po lelo yo Caïn azwa motema pasi ayina ndeko na ye. Ezande ti lelo ndeko na ngai tozotuna ke obomba mi wapi to koyiko bomba ma wapi oyebi likambu oyo sala o lelo koma misère na bomo ina yo tangu na tangu oyebi likambo yango me okanisa ke obomba manzambe mama Hortense. Ezana ndeko mo azolanda biso akanisa ke ndenga sala yango na musika kuna lelo aza koto yo abomba manzambe. Ndenge pa sala yango koto ya kenda musika kanisa ke abomba manzambe. Tangu deux frères obanaki kopesa offrande na bango. Tangu frère mususu motema ne yinaki ndeko na ye akanisa ke abomba minzambe. Abomba minzambe mama. Nzoka Nzambe aza komona mama na bomo ina biso tomoni te vie ya bandeko oyo mama ebotaki jalousie mama kati na bango tele ba frère babotami bango mibale sika moko tata moko mama moko ba ye conflit sacrifice na bango epai na Nzambe mais lokola Nzambe asepelaki mingi na offrande ya ndeko na ye mama kati na famille eboti jalousie yango ete na bomo ina biso esengeli tolinga na bandeko na ngai na bomo ina biso tolongola oyo ezali la jalousie tomoni yango tala jalousie place euti na libota oyo tala jalousie place euti Caïn ye koboma ndeko na ye pona nini Nzambe asepelaki na offrande ya ndeko na ye ndenge mopo ezali kosala makati na biso tozali kotambola mama ete na moko na lelo tokomona ndeko moko azali na bozwi lokola moninga asepeli na bozwa moninga te epuse ye akende kosala ndeko na ye mabe mama kati na mabota pe tokomi komona yango ezali zati kasi ba o bazaki bana ya mama mo tata moko ezati ko baza ba cousin ba demi frère tokomo yoka la poto demi frère non o
voisin unité bazaba na ya tata moko mama moko mais muté amabe elati grand frère mais tout le monde que petit frère wana a influencé qui na nzambe ne loko moko tu as fait ça à corrompre parce que nzambe ba corrompre ayete or pe argent eza nzambe ya mwa to tuko le bakuna na psaume 127 hein de son nzambe abatete o akobatela abatela na pamba donc il y a za mo batela na pate abel azaki mo batela na pate donc mona kike eloko malamu na ko pesa ba nzambe eza kaka solo ya makila donc nzambe aza na posa parfait à bonne odeur de tout pesa nzambe eloko oyo eko toucher motema na nzambe tolobi te ke biso to ko condamner te ou bien to ko juger kayente ke apesa ki nzambe eloko ya mabe mais nzambe nde mutu asala ki choix a préférer ki oyo ya bel mais siko tala motema ya moto yango bible lobi tant toloba ke na sefela kozala ndako na nzambe kozala ndako na nzambe sa te ke kolatela mako ke na ndako na nzambe mais kozala kati na présence na nzambe obiso kozala kati na présence na nzambe mortance kozala na motema ate ya koyina ndeko na yo poso tomoni awa kayen azalaki su na kati ya présence na nzambe te parce que ntango abomi ndeko na ye nzambe ayoki solo ya makila ayoki koganga ya makila wana atuni kayen otie ndeko na yo wapi tala réponse ya kayen na na 11 mama tanga na 10 bongo kita te tanga na 9 okiti na mortance L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Il répondit, je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère? Omoni, tant que tu as libanda à présence dans Zambé, tant que tu as sous na bon Zambé te katina ina impolitesse et yaka. Tant la Caïn n'a zo répondre Zambé ou azo pesa épée mais offert. Tant que pesa na ndeko moko emso répondre quand Zambé mabe. O lwanta mena mona ke o mona ke na nzela ba serviteur na ye. O répondre bango mabe. Donc otambula na komba batu na Zambé ke baza be escroc baza ba bandi zaba ndumba mais nini oyo salaka oya malamu po lelo yo condamné batu na nzambe tala mabe okaya salaki abomi ndeko na ye mais nzambe okisola makile ezo ganga tala mabe oyo salaka nzambe yo kaka ba makila one gangaka mais yo moko conscience na yo ochaka ngone sikana te mais siko tangu nzambe akiti atuni kayo chende kona wa pita impolitesse ko zanga nzambe abiske ngana za gardien ndeko na ngai Maman, tu as niveau kutako, et ça qui n'est pas ça. Na yebite mais tellement nzambe za nzambe akwa continuer na lobake est-ce que ngana za gardien ya ndeko na ngai donc a manquer nzambe nengi lelo ndeko na ngata muso manka basali na nzambe bango tu bakoloba nini o ngana za nango bango bazana ngo mais tant muso za musala nzambe moko abondela kapo yozana o yozana ngo lelo mais kozanga kozala kati na bonzambe chake impolitesse mama Hortense amen mama mapase na nzambe baza batu oyo nzambe établir pona basunga biso na mais il y a des fois mona tozo ba na tango d'évangélisation to komona base na nzambe ina ndako mama tozo ko saboter bango tozo ko saboter bango tozo ko négliger OK to ebite ke base na nzambe bazali batina mikati na nzambe de mutache bango a placer bango pona mokolo wana aya kati na po biso to kalilo bana nzambe combien de fois biso tozo ko manquer base na nzambe na sena mo mama to moni awa ete Caïn awangani mundeko na ye et pas ina nzamba abike est-ce que ngana yebika to sazana ngana za garder na ye tout à niveau oyo Caïn azanango yango ete balinga mikanda to bondeli bino na bolingo na nzambe esengeli to banga maloba na nzambe esengeli to yoka mongongo na nzambe ezali pamba te na mokolo wana ete nzambe a permetaki moser na nzambe moko aya kati na ndaku pona koya koluka yo to moni awa ete jalousie ezali mingi na mokili oyo kasi esengeli na biso tolanda oyo Caïn asalaki te tolanda oyo Caïn asalaki te tolanda oyo Abel asalaki sacrifice na ye parce que azalaki na foi azalaki na kondima ayebaki ete nzambe asepelaka na solo oyo ezali ya malamu c'est ça esengeli nanga na bonzela nzambe sacrifice oyo ya malamu sacrifice soki pe tobi totala o mama ekoki kozala ete ezali sacrifice et diffusion ya makila azalaki de ko prétendre que na avenir te Yesu masi akoya akosopa makila na ye mama pona humanité ezala sauver alléluia mama alléluia yango ete na mokolo na lelo esengeli biso te bala ko banga nzambe ndeko atako lisumango osali ndenge ni olobi ete nzambe azoko mona yo te ndeko yeba ete nzambe azali komona biso amen tangu tozali koboma combien de fois biso tomoni ete nzambe atunaki Caïn qu'as-tu fait Caïn lelo nzambe bazali kotuna ngala yo ndeko osali nini na ndeko na yo osali nini pourquoi obomi ndeko na yo
ndeko na nga na bono na bolingo na nzambe le panier circule encore etengeli tolingana soki tomoni ete moninga zwi tosepela lipambo la moninga parce que toyebi ete lelo ya ye lobi ekozala ya yo tika ete bota likunya te kati na bomoi na biso ndenge tomoni kaye abomi ndeko na ye mpona nini motema na ye etondaki na jalousie parce que nzambe asepelaki na likabo na sacrifice ezali ya ndeko na ye tobondeli na bolingo na nzambe tosepela na lipamboli ya moninga tolongola oyo ezali jalousie na bomoi na biso tolongola oyo ezali ya haine na bomoi na biso tolingana biso na biso kati na bomoi na biso mama tokoki komona bakerele ekomi ebele badispute ekomi ebele mama kobomana mpe yango wana mama ebele yango wana tolobi ke tokobombama nzambe esikani donc ezala makambo mingi oyo ezosalamela biso tokanisa ke tobombami nzambe ezala makambo mingi oyo ngai na oyo tosalaka tokanisa ke tobombama nzambe quelque part tokoki kobombama ete parce que asali mokili oyo likolo mpe se asali ngai na oyo na elilingi na ye donc abi mitema nyonso esimbami epai na ye alors ntango moto asalaka likambo ebanda dia na motema donc motema oyo ayo ndeko nzambe ayebi yango likambo oyo osala nzambe ayebi yango mpe likambo nyonso mutu asala nzambe atika yango te leka bongo donc likambo nyonso eza na bénéfice na yango ya mabe to ya malamu mais eza bénéfice parce que yo nde mutu osalaki yango so tokontinue na 11 tokomona mama tangeli biso na 11 totangi verset 11 na kombo na yesu masiya verset 11. Maintenant, tu seras maudit de la terre qui a ouvert sa bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Amen. Alléluia. Amen. Omoni, donc les camions au biso to salaka, ils ont un bénéfice nango. Ya malamu to amabe, mais ça bénéfice parce que yone muto salaki yango. Tamu kaye asalaki likambwana, abomin de kona kanite ke nzambe amonite. Mais nzambe sika zalaki ayoki abite na yoki makila moko ezoko ganga. Tamu supe na poko alelo nzamba zo yoka makila mo ya ndeko mo ezoko ganga. Nzamba zo mona maya misu ya ndeko mo ezoko ganga. O promoteur nango ezali yo. O promoteur nango ezali ya mo to ya mobali ozolanda biso mais nzamba tika ka bongo te ayebisi kaye ochende ko na o wapi lelo penza mazo tuna yo osala nini pa ndeko wana osala nini na libota wana osala nini pa mosali na ngai donc lelo malheur eyelio parce que nzambe mutu a déclaré yango alobi pa ya kaye ke na oyo sali na maudire même abele na yo na maudire onyosu yo okosimba ya kolinga te ke bana na yo ba konyata mabele oyo eza maudit pona yo kolinga yango parce que Caïn Abel bazaki bana ya Dana Eve alors likambo eleka ki epai na bango na kati évangéliste auti côté abiso awa miko eleki ke malédiction ya ba parents e précéda quand même bana bazaki na bango te melandi bango mabele oyo Caïn Abel baki konyata nzambe amodiraki yango na shit ya tata na bango Adana Eve alors tangu Caïn aye ezalaki réclamation moko boye ekoti so pa Caïn so a pratiquer yango nzambe so ebisi Caïn ke na maudire sous ma bele wana na maudire yo mentala na bolingo ya nzambe alobi ke yango pe ko la cause oyo nzambe aboyelaki sacrifice ya Caïn parce que ma bele za ki déjà maudit ma bele za ki déjà maudit donc oui linga bota na bele wana za ki déjà maudit alors ce côté ngo Caïn a offrir yango et pas nzambe et sepelisa ki nzambe te ce qu'on a Caïn ko zala libanda ya bonzambe impolitesse ekoti jalousie ekoti abomine a continuer kutu ko sala mabe a wanga ni lisusu alors nzambe na bonzambe na abiki na maudire tam su passion yaya lelo zo mona eza na ngondo ke libanda te eza moninga te za famille te mais ande yo moko za promoteur parce que oyebi likambo sala mais okanisa ke obomba manzambe quelque part maman Hortense nengi kaye alobaki na yebi na ngesika bela zate est-ce que ngana za gardien na ye tam su yo lelo yebi passe sala kande ko wana yo no za promoteur mo fanda na ona kimia te nzambe ndem tazangisaka o kimia nzambe mutazangisaka yo esengo na makambo nyonso oyo salaka parce que ozana sik parce que ozana likambo moko oyo yebi kati na yo mais pourquoi le eza tarte maman quand c'est ça tarte boni mama na kindoki baboma bandeko na bango bakanisi ete nzambe azali komona bango te boni yo pona kozwa mbongo okenda kotika ndeko na yo na ndako ya nganga po kaka yo zwa mbongo okanisi ete nzambe azali komona yo te ndeko tozali ko se tromper toyeba ete nyonso tu tozali kosala mabe nzambe azali komona biso kasi susi na nzambe ezali ete tobongwama po tomoni ete mama apesaki mpe lisusu kaye dernier chance alobi ete soki ozongi kosala malamu soki otomboli regard na yo ete
tokosepela lisusu na yo mama tokoki komona yango ezali mama toluka yango mpo totanga yango alleluya Jésus alleluya toluka yango place ya tunaki Éternel dit à Caïn pourquoi es-tu irrité et pourquoi ton visage est-il abattu et quelque part ayokelaki su Caïn mawa po yende mutakelai atuni mpona nini oza na mawa mpona nini visage na ezali boye mama alleluya Jésus alléluia alléluia to maman so to bito luka verset to kotala yango cependant Caïn adressa la parole à son frère mais comme il était dans les champs Caïn non maman eza yango te mais on continue na yo opesa yango to luka yango maman to luka yango po to moni yango ete Nzambe ayebisaka ayebisa lobi ete nakoki na pesi sur seconde chance soki ete olingi osala lisusu ya malamu koleka ete nga Nzambe na kosepela na yo mama eza na verset na quelque part mais ntango tozokende tokoluka yango alléluia alléluia Jésus alléluia Yesu aza malamu mama Yesu alobi ete tobongola mitema alobi ete bino bato bozali koboma bato bino bato bozali kosala baninga mabe bino bato ete bokotisa motema ba ene esengeli na bino ete tofongola motema tolinga baninga na biso jalousie Nzambe asepelaka nango te ezali bafuyi ya Saint-Esprit te mama ene eza bafuyi ya Saint-Esprit te querelle eza bafuyi ya Saint-Esprit alléluia mama alléluia eza bongo ndengi to tukoloba nde mama utukoloba donc toza esika ya kobombama Nzambe te ata mokolo moko yebake likambo oyo sala okanisa ko bombama Nzambe bombama Nzambe te tamso eza na ndeko mobali mwa lingaka bala yo ozwa meme mbongo wana oyo ya lingaka bala okoma quelque part o lelo za bien mais ya zoko souffrir yebaki mutoki wana ezoko ganga Nzambe ayebi yango kokanga ndoki te ti lelo koma mona ke basali na Nzambe bazana baona onction te babonde basate yo ne mutoza na malédiction parce que esika nusu yo zonia teza modi ndenge Nzambe ayebisaki Caïn mais na bolingo na Nzambe ayebisaki Caïn ke ndako chao signal moko mutu moko te akoboma yo so to moni ke nani na nzela ya Caïn tomoni bato babotamaki lelo tozana bato totangaka babotama na nzela ya Caïn mpo nini Nzambe abatelaki Caïn tomoni Enoch abotamaki donc Nzambe akosala grâce yes quand ndenge ozoka iloba Nzambe Nzambe akosala grâce o se repentir na yo okomona ke malédiction na Nzambe akolongola yango alléluia donc et ça c'est nde yo o comprendre o longola impolitesse o banga Nzambe o banga basali na Nzambe conscience na yo esalo ebake te likamo ezosala melanga mortance donc ngam naza coupable eza yango bondoki te eza yango te ke basali na Nzambe bazana option te te eza nga na sala ka boye ya solo mama to moni verset wana quand Bible le dit la Bible cependant si tu agis bien tu relèveras ton visage. Amen. Et si tu agis mal, le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi. Alors tout le monde était. Ça m'appelle si tu cahier dernière chance. Alors bien était. Ceux qui ont agi malamu. Okotombola visage na yo yango ete na poko na lelo Nzambe pa dali kopesa mutu moko pe dernier chance alobete atako to boma bato atako to yinaka baninga atako to cholaka baninga atako to sekaka baninga Nzambe apesi gana la chose dernier chance alobete akotombola visage na biso Nzambe alobete akotombola visage na biso ndeko bien aimé to bondolo na bolingo na Nzambe Nzambe aza capable ya kotombola su visage na yo atako basekaki biso to to betela to bi boy na boy Nzambe aza capable ndenge apesaki Caïn dernière chance ndenge to mona bi si tu agis bien soki osali malamu na kotombola ju visage na yo na kolongola pasi oyo soni oyo na kolongola mokuma oyo memi kote makila ya Abel ezekangaki na kolongola yango bien aimé makila egangaka yo ndeko avorta yo ndeko longola bazemi Nzambe alobi na yo ete bongola motema tubela Nzambe apesi biso sur dernière chance ndenge apesaki na Caïn ndenge apesaki na Caïn bien aimé to bolino na bolingo na Nzambe Nzambe alingi biso mingi alingi biso to tambola na kobanga ye alingi biso to longola o ezali ba koswa na jalousie mama surtout jalousie eloko ebomisi Caïn ka bomi ndeko na ye Abel ezalaki likambo na jalousie to koboma na pona nini ndeko to koboma na pona nini
okei kokota na ndaka ba marabu opesi ndeko na lobi ete nzamba amoni te ndeko keba makila ndeko wana koganga un jour makila ndeko wana nzamba kotuna yo yango obomaki ndeko na mpona biseka mokili po ozwa mbongo ndeko nzamba alingi yango te nzamba apekisi tobomana nzamba apekisi biso toswana nzamba apekisi biso ntango nyonso tu ete toyinana toluka tobongisa na bandeko. Aimons-nous les uns les autres. Amen, maman. Amen. Alléluia. Toluka to bongisa na bandeko nde mama lobi pona ko bongisa na bandeko fo toluka to za na présence na Nzambe. Oyebi ke za na deux sœurs Marie na Marthe bango mibale basalaki na bango même batambola ki lolenge mo liboso na Nzambe tant bakutana na Nzambe Marie amikitisaki Marthe ba amikitisaki mais maloba na bango ezaki différent. Donc muto zo me na présence na Nzambe mama maloba ne ezaki différent. Attitude na ye ya kopusana et pas na Nzambe ezaka toujours différent. Donc attitude na yo ya kopusana pa Nzambe yango ekolakisa ke yo za kati na bonzambe yango ekolakisa ke zo umela na ndaku na Nzambe tala attitude ya kaye et pas ya Nzambe ezaki attitude mozo la saki azat déjà banda azaki déjà na kanda azaki déjà na kanda mais ta attitude ya Marie liboso a Jésus même ba Pedra ki ndeko na bango mais ta attitude ya Marie liboso a Yesu omoni yango attitude obso to lingi lelo ozala nango parce que conscience no moko yebi likambo oyo sala mais siko linga ozala kati na présence na Nzambe Nzambe ayaki wana pona biso na Jean 3:17 kuna bika ayaki neteke po a condamner mais ayaki po ono sa kondimela ya pesa bomo inaseko to bika yango na poko alelo biso to ye ndeko o yebi keza mutoki ndeko mo eganga ka yo za coupable oyebi keza na makile za na ma misu moko eganga ka o Nzambe tangu nyoso amonaka mais yo kanga motema omonaka ke oboma ma quelque part te obomba mate donc linga opusa ne pas na Nzambe linga ozwa Nzambe comme maître ya bomo ino ya motema no parce que mitema no se sima mi pa ina ye azomona na elikambo yo azo tikilonde temps mais kolinga te ke mokono asuka o regretter yangwana Nzambe sala biso grâce na nzela Congo mo Kristo tozo kwa koyoka mo ba partout ozali donc eza tango o Nzambe lingi ke yo makila wana o eganga ki Nzambe pardonner yo mais opusa na epai na ye o confesser Nzambe tikila ki pe Caïn ta lelo to loblaka Enoch pona nzela ya Caïn lobi pe to kolobila yo tango yo ko comprendre Nzambe ko pusa eza na ngo retardé donc soki Nzambe limbisite mutu no sako ko limso na pamba parce que lobi mama utaza rappeler yo osalanga bo mo limbisenga menga na Nzambe te yangona yaka pa ina Nzambe o alimbisaka na mabe wana oyo sala oyo bomba na kochola na jalousie wana o etonda yo mais bela saki ne eloko moko te akoro pa ne Nzambe te ndeko wana pe yozane na pembeni oyo lingaka te mabeni ni ya sala ezaka ke panier zo ko circuler lelo zaki tango na ye na ngonge beteli ye yo zala na esengo que lobi pe ko betela yo parce que panier on est au circuler mais yo li ko mona te muto azwa oli ko mona te muto abala oli ko mona te muto abota ya muto to loba awaka na beteba taba bomi mobali mama alelaki mais on est hypocrisie tam supende ko lezo na suppose na hypocrisie okepe libala ya muningo pese pe cadeau mais ozo sala ngona hypocrisie alors Nzamba lingi yango te Nzamba lingi yango ta mukete yo kanti na bomba minanga na ko pesa e cadeau mena linga kete Nzamba yebi ko linga kete po yene mutasimi motema na yo alors Nzamba lingi likambo wana te azana posa na yo alingi te ke okena ko bunga mama otansi alléluia mama ya solo ndongo lobiana mama un chrétien ko za la rebellité mama chrétien ko za la rebelle ko la Caïn te parce que Nzambe ya solo mama toujours mona des fois ba chrétien mutu baza ba rebelle o mona na kati l'église lelo lobi mama lobane ka likamke tala ko sona ndenge ko bima na kati na bana l'église Tewaza aza bon Nzambe te mama oyebi Pierre ba reconnaîtra ki ye mama aloba ki te ba reconnaître ba bi ete ye azalaki asalo ko wanga neku to lobi vraiment donc ozalaki ne sika wana alors Nzambe alobi Yesu abike boko za ba imitateur na ngai amen amen eza ngona tina te ke oyo oloba mais tant muninga solo likamu manière na yo oyo o agir ba comprendre ba bi te ye aza bon Nzambe mais bien sûr ko to tana no tongo kati na église ya on abi eza te ke ndengi to ba David abaki na sepela ko kenanda
ndao na nzambe ezaka ndao na nzambe o a 4 mirte mais na sepela koza na présence na nzambe na sepela ko habiter do ko vanda kati na présence na nzambe songa zo vanda kati na présence na nzambe mama utaso ko sanga mabe poto za mokili mais na oyebi soke mama utaso sanga mabe comme yo posa na bonzambe ko comprendre que tant mususu nga na sala ki on ndengo na temende ma je la sepelité likabozaka ya mukuse zaka pardon omoni mutu aza bonzambe te pardon comme nzambe comme kaye sika so zeka tina bonzambe alanga banzambe pardon donde konango zo monete ponga mna bomiye moni mutu aza bonzambe meta unde momo lobi ke mutu o aza mutu mususu okatelo mangala osabo donc bala mo faut comprendre po ba oyeba nzete na bambuma na nango ya solo mama po to moni na bible to moni de kaya bo makabe mais na tango na biso pe mama makambo na ezali ko sala mebele mama ebele elingo bateka ka ninga bo maki mama de to zo lo bana pe jalousie eza ko parce que na un yo de oso côté tinde ko no jalousie et de ne place azali a comme la souci muninga linga ngate pour nini muninga de to zala kana ndenda linga eza déjà oza ko boma kati na Yesu Masia yango te nzamba lobi ete mam to longola mabe kati na bomo na biso yango to moni ete mama na 1 Jacques 4 kuna 7 mama 1 Jacques 4 tout temps non 1 Jacques 4 7 kuna Jean lo bana biso nini likamuna bolingo mama alléluia 1 Jacques 4, 7. 1 Jacques 4, 7. Alléluia. Alléluia. Et le 1 Jacques 4, 7, aimons-nous les uns les autres. Maman. Kuna jendi mutazolo bacho to linga na biso na biso. Nde wana mokile koyeba ke tozali ya ye. Alléluia. Alléluia. Na bomo na se na mo mama soki to lingani te to ke ko lingana siko wapi. Tozo sukela awo. Donc ce qui olingi ndeko na awate okolinga susu nani et puis okolinga ye wapi okolinga ye wapi botango ba pete mbele na tena moi oyo sikona yo yini ndeko yo bete ndeko wana na linga kaete tomoni ya kaena Abel awa kaya bomaki ndeko na ye na jaloux parce que nzambe andimaki sacrifice oyo ya ndeko na ya bomi sikona se na moi motune pesa meli biso na bino na se na moi tango tozali soki tolingani na se na moi awa te tokende kolinganela wapi mama pese na ngani réponse mama et puis mutu alinga moninga na ete moko pe amilinga kate omoni mama tespota uyozo linga moninga na ote okozapi na kilo mona motema de culpabilité mo mo pe fo mituna te po aninga na lingi ete donc c'est que moko milinga te po so moko omilingi okoyebisa motema na yo ke motema na nga ozo obligé a kolinga ye po azekela muna nzambe donc to nazomona nzambe alobi ke to sala mutu ne lilingi na biso donc mutu nga nazomona azekela muna nzambe mais tanga nazolinga ete c'est que ngai monde nazoko milinga te po ngani mutu fona diriger ba sentiment na ngai donc fona sa esprit na nga faut dominer âme na ngai alléluia donc nga fona linga mutu onga nazomona po azekela muna nzambe po so nga na lingi yo te yango ekotinda ke na boma lokola kaya linga kite yango senga ke aboma eza mabe ko linga te ke makila ya mutu batanga yango epai na biso c'est ça ya solo ndeko ndenge tozali koloba ete nzamba alingi biso alingi ete to tambola na kobanga alingi ete to za batu oyo tokoyeba ko sacrifier bandeko na biso na se na moi ote lo lenge tomoni kaya sacrifier ki ndeko na ye to linga na biso nyonso tu tozo osala ete nzamba azali komona yango ndeko ete na ta motema soki to obi ete to yina bandeko na biso to kanisa te ke tango tozali ko ke kobondela nzamba azomona te nzamba azakomona biso azakomona biso ete teza ne sika moko te tokoki kobomona nzambe tango tozali kosala mabe na se na moi kasi ezali nanu trop tard nzamba aza na besoin na biso toza sauver tobongola motema ete nzamba alingi biso tomoni ete azali kopesa biso tango nyonso tozali kovivre na se na moi oyo ezali ete pongana yo ete tobongola motema ya solo toza parfait kasi tosalaka effort chaque jour tobana kovivre na perfection oyo nzambe alingeli biso lolenge tomoni ete nzambe abwakaki kaye te toujours azalaki na ye te alobaki ete alakopesa second chance te tomonaki ete vie ya Caïn ekontinuaki mama po tomoni Caïn vie na ye ekontinuaki malgré tout nzambe azalaki na kanda mais vie ya Caïn ekontinuaki mama
nzambe alinga toujours toza na présence na ye. Donc toza obligé ya koyebisa mitema na biso motema nanga zala na bolingo po bolingo nde yango ezali yemo Yesu Mesia. Alors toza obligé ba motema nanga zala na bolingo pota motema nanga eza na bolingo moni ba divers wana ba jalousie soki ba pensée négative et kozwa place te po motema nanga eza na bolingo dotanga na zala bolingo na ko utu ko chama kanti nanga te kantsaka toujours makamwala mabe o ya linga ko tete soki ya linga nga te ngala ko linga ye a partir ngala ko linga ye ko pousser ye alinganga po moko siko ko mitulo menteni mutonga la linga kete ya linganga donc ko pousser alinganga po nzama okuta na ye aloba ke fo linga ye d'autant ka yo lingi moninga na yo nde mabe wana ekozwa place ya kokota te yango wana siko okomona ke ozano esika moto ya kobomba manzambe comme nazala ngana esika moto ya kobomba manzambe motema na ngaza na amour pona sa na nga mabe te poso na se mabe na kobomba mawapi nazala ngana esika kobomba manzambe te donc ndeko ozolanda nga yeba ke toza obligé ya koyebisa mitema na biso eza na amour po toza na esika moyo ya kobomba manzambe te oyo nyonso tosala avant. Donc soki tosengela ngo bolimbisi te nzambe ti lelo amonaka yango tam soki koza barrière ya o nyonso tozosala kokende ba église ba retraite mpona mokolo suka likambo wana tosala ezala barrière yango topusana pa ya nzambe tofongola mitema akamba biso na bonzambe na ya solo mama makila oya abele bandaki koganga vengeance eza koganga justice kasi makila na Yesu Masia na tango na lelo asa limbisa biso makila na ya sopa yango tosi toza bolimbisi ya masumu ndeko na ngai tozala lisusu condamné te totika soki ete na tango na kala ete tolongola bazemi ete toboma bato ete toyina baninga ete tofinga baninga tochola baninga ndeko tobondelo na bolingo na Nzambe na mokolo na lelo Yesu Masia ta racheta biso tozongela lisusu mabe wana te na tango na kala ezalaki ete bazalaki kosala sacrifice bazalaki kosala sacrifice kasi tango na lelo Yesu Masia asa mikomi sa sacrifice po na ngana yo ndeko tobondelo na bolingo na Nzambe tokangama na Yesu Masia tokangama na Yesu Masia ezali malamu kasi na biso toseme oyo ezali bolingo lolengo tomoni Abel azalaki na motema oyo ya bonzambe kasi na ye motema bonzambe ezalaki Abel yango azalaki deja na kondima kondimana yango epusaki ete Nzambe akele ko déclarer ye azali juste ndeko tango tozali kotambola na se na moi esengeli to Nzambe ba témoignaka biso a témoigner biso pe biso tozali juste à quoi c'est bon tozoke na l'église kasi libana na biso ete tozali kosambaka mo ezali kosepelisa Nzambe te ndeko tango epesa melinga na yo tolinga ete Nzambe abenga biso pe juste nenga déclaraki Abel tolinga ete Nzambe a reconnaître misala na biso na se na moi tolinga ete Nzambe aloba pe ete ya solo na bengi mwana na nga songolo juste parce que aza kotambola na kondima Nzambe andimaki sacrifice ya Abel parce que azalaki na kondima atondisaki na motema ya miséricorde lokola motema ya Nzambe ndeko tomoni motema ya Kaye tondaki na kanda kasi biso chrétien tozala na motema oyo ya Kaye te tozala motema oyo ya Abel potango tozali kosala malamu ete Nzamba mona offrande na biso tango mama toni to bosa pe loko moko ete o pe zalaki offrande ezalaki offrande o bango basalaki na moko na lelo biso esengela jobe to mema offrande na biso mama offrande na biso mama siko manière ni to ko memela yango na pensée ni to ko pesa offrande na biso pa Nzambe ezala moto muso ya ko pesa offrande na musunga na ko pesa moto asuka ko ba mona ndenga na lateli ko ba mona combien nga na kotia na mususu na ko pesa o batuno surtout faut ba mona soit voiture pona yana ona parquer ngo batu ba mona eza bien eza malamu mi ko pesa offrande ya monene ya bien pa Nzambe mais pesa yango na motema ya malamu pesa yango na volonté o pesa yango te po prouver batite pesa yango na volonté pesa yango na ndenge mo ya malamu na ndimete Abraham soki nani Abel apesa ki ya ina ndenge mo ya malamu na konzima nyonso lolenge Abraham Hortense mwana moko
tala offrande ya ndenge wana offrande ya ndenge wana mwana moko epo azomatane na montagne mais ayebisi bato azalaki na bango abite bino botikala awa pota mosusu bokoki koempêche kondima na ngai aye botika awa ekomi ntango ya kofri nzambe tala koboma mais akomi kobenga yango adoration tomoni azokende kokabela nzambe mwana na ye mais ayoki nzambe ayebisi eke apesa ego azoboma ye mais ye ayebisi bango nazokende koadore botikala awa totala offrande ya ndenge wana donc nzambe azalaka oblige ya kocentuplier yango abraham akitaki na isaki donc ntango ozopesa offrande ya malamu epai na nzambe na motema ya malamu nzambe akomultiplier yango akocentuplier yango donc opesa yango te mpo nga namona mpo ya mona mais pesa yango mpo na nzambe asepela. Alléluia. Mama motuna mosu elingi oyela ngai mama bongo siko baofrande oyo bato mama tozomona bato baza koteka badrogue baza koboma bato po nini bazwa mbongo mais baza koke kofui basacrifice wana baofrande bango mpe na église mama tokokoloba nini place wana te bible elobi oyo mpe palata eza nzambe me moto wana ateki drogue oyo abomi motu oyo mpe palata eza nzambe nzambe ayaki mpona bato ya mabe me alingi mabe te alors nzambe akozwa bozwi wana aza nde na mposa moto ya mabe abongwana nzambe ayaki mpona bato ya mabe eloko nzambe nde aboyi mabe ewumela kati na moto me nzambe ayaki mpona bato ya mabe alors moto wana ateki drogue moto wana abomi motu comme acomprendre ke apesa offrande ya pa nzambe nzambe akozwa yango po avant tu yateka drogue avant tu yaboma mutu mbongo wana eza nzambe me nzambe alingi bato ya mabe te nzambe alingi mabe te epai na mutu mayaki mpona moto ya mabe abongwana parceke nzambe aboyi kopedre mutu lolenge kuna mpe nzambe aboyi kopedre kayen donc pokwa lelo nzambe aboyi kopedre ngai mpe ndeko oyo tozoyoka liloba na ye yango wana amipesaki na ekulusu alobi ete boya epai na ngai na mikumba na bino kotala mabe wana te kotala oyo osala te melinga oloba yango omoni po eza mabe mosusu ozobomba yango ekomi lokola barrière ekomi lokola te mais eza vraiment barrière alors linga oloba yango epai na nzambe eyaka moto ateki drogue ayepesa mbongo mpa nzambe ayebisima nzambe ke natekaka drogue nini nzambe akopouvoir opesa mosala plus que drogue wana ye atekaka parce que alobi na monoko na ye naza na mposa nasalela yo mais tala mbongo source na yango lelo yo mpe ndeko nango ozolanda alobake ngai tala source ya makambo oyo nga nasalaka nateka soki vi ya ndeko na ngai epai na nganga namema foto ya mobali moko boye epai na nganga namema foto ya mwasi moko boye epai na nganga namona mutu moko boye kodinda nga na bomba sekele donc yebisa nzambe ya mwana mamo. Alléluia ya solo mama ndongo lobi vraiment en tout cas nzamba za malamu nzamba lingi biso ete tango tozali kotambola na se na moi oyo toyeba na kobanga nzambe toyeba na kobanga nzambe toyambola ndeko na ngai makila ezali koganga makila ya Yesu Masia yakinde po biso tozwa bolimbisi ya masumu tokangama na nzambe tozala lokola kayete abomi ndeko na ye likola biloko na se na mokili biloko na se na mokili kotikala kasi ngana yo toluka liboso bokonja likolo totikala kobomana mpona biloko na se na moi biloko na se na moi oyo eza na litomba te ndeko na ngai tokangama na nzambe nzambe alingi biso tolingana na nzambe liboso totya nzambe na première position sima nango biloko na biso mokili eya mama nayebi te mama soki tokokokoma na suka okokoko bakise so likambo susu te tosuki na biso awa nde mama oti eloka tozala yango mposa topesa mitema na biso epai na nzambe mpo mabe na malamu evandika na mitema alors to mitema na biso esimbami nango epai na nzambe nzambe azwa contrôle mabe wana eza na place akokota te pense wana oyo ezwaki kaye nga na yo ekozwa biso te alors topusana ntango nyonso epai na nzambe nzambe akoyeba kosala biso bolamu. Alleluya temi na biso ezalaki okobomba mawapi ata kozosala mabe na se na moi ata kozosala nini yeba ete nzambe aza komona ata obombami na esika ya molili mama amona kata fumi ya mwindo olobi ete nga nazosala nayebi ete moto amoni nga te olobi ete ndenge nabomi moto amoni nga te ndenge nalongoli mzemi moto amoni nga te ndeko yeba makila mwana ane koganga ete nzambe amoni obomi mpona koevite ndeko ozwi zemi bota mwana parce que nzambe aza na besoin ya mwana wana nzambe aza na peut-être nzambe atina mwana wana po asunga ndeko moko quelque part tobondelo na bolingo na nzambe bandeko oyo baza kozwa bazemi tolongola bazemi te tobota po te so toboti ekozala mpona lokumu na nzambe soki tobomi tokomi lokola Kayen
po kaye pa bomaki ndeko na ye na yo po bomi mwana wuti awa zakati na no makila wana comme lokola carrière ete to bonde na bolingo na Nzambe Nzambe alingi biso mingi ene sika moko te to koboma wa Nzambe parce que Nzambe amona na malamu na biso na mabe Nzambe amona kasi sushi na Nzambe ezali ete to sala mabe te to sala bolamu to bongola mitema na biso po te kalate Jésus se revient bientôt amen amen maman to komi na suka maman alléluia Jésus comme ça toko bonde la toko tika été papa na biso de lo maman bakamba biso amen toko senga papa fa akamba biso na prière papa évangéliste a construction na lité ya oyo exhortation oyo to lekisi kati de sika oyo Nzambe a touché mitema bandeko nyonso tout oyo bazana nuna baza ko sala mabe baza ko boma bandeko oyo bavandi kati na ba jalousie oyo bavandi kati na ba kere na ba problème ete Nzambe asima mitema na bango ete liloba oyo ekele ko touché bango tokotika ba papa na biso ba bonde na kombo na Yesu Maria. OK to bondeli tokotika mama oyo na maboko na kolo bandeko banso bazaki na ligne basila koyeba ko bénéficier quelque chose et puis basila koyeba ma kozala à connexion en même esprit na biso to bonde na komona Yesu. Merci grand Dieu, nous te disons un grand merci encore ce moment car c'est toi le bon Dieu. Merci de plus encore pour ces bons moments ainsi que pour ce que tu nous as donné encore le temps des armées. Cher Saint-Esprit, nous te bénissons encore car c'est toi le bon Dieu. Merci encore pour toutes choses, merci encore pour nos sœurs, merci encore pour tous ces gens qui étaient connectés encore dans notre chaîne Congo mon Christ pour être béni. Nous te disons un grand merci encore le Père des armées car c'est toi qui donnes, car c'est toi qui donnes la sagesse, mon Dieu mon roi. Nous voulons que toi tu puisses nous parler encore une fois de plus, ainsi que tu peux marcher encore dans ta parole, mon Dieu mon roi. Nous voulons marcher toujours dans ta crainte, mon Dieu mon roi. Nous voulons que toi tu puisses nous connecter encore dans ta divinité, l'Éternel des armées, le Tout-Puissant. Nous te bénissons, nous te bénissons encore, mon Dieu mon roi. Je te bénis, je te rends grâce, car c'est toi qui ne changes pas. Dans le nom de Jésus-Christ, mon Dieu mon roi. Sois béni, sois exalté encore pour ce bon moment. J'abandonne encore ma femme Sainte-Mère. J'abandonne encore l'évangile au papa Makou, ainsi que sa femme Maman Jolie Sainte-Mère, mon Dieu mon roi. Car c'est toi qui vas nous tourner encore plus. Dans le nom de Jésus. Tokoyeba kubondela lisusu kotika Congo mo Kristo na maboko na nkolo tika ete Nzambe apesa sagesse apesa aussi ba moyen pour na chaîne aussi la okene musika esila koyeba ko toucher même à l'extrémité esika nini oyo bandeko bazali bongo na nzela ya koyoka maloba na yo te kasi à travers Congo mo Kristo basila koyeba kozala connecté encore tobondela kombo na Yesu. Merci l'Éternel des armées du Tout-Puissant. Nous te bénissons, nous te glorifions encore l'Éternel des armées. J'abandonne encore chaîne Congo mon Christ en tes saintes mains, mon Dieu. C'est toi qui l'as voulu que nous puissions en faire encore des choses. C'est pour cela que je demande que toi tu puisses m'accorder encore la sagesse, c'est le moyen pour continuer l'Éternel des armées à faire encore du bien, mon Dieu, mon roi. C'est pour ça l'Éternel des armées Tout-Puissant, car c'est toi qui donnes, mon Dieu, mon roi. Je te bénis, je te rends grâce, mon Dieu, mon roi. Bénis encore toutes personnes qui sont en train de te connecter encore dans cette chaîne comme mon Christ, mon Dieu. Je te rends grâce, je te bénis encore. J'abandonne encore tous les appareils en tes sentiments, mon Dieu. À toi la gloire, à toi la puissance, mon Dieu. Merci que le puisse pour nous dire encore, mon Dieu, mon roi, car c'est toi qui dis, aimons tout est accompli dans nos vies, mon Dieu. C'est pour ça l'Éternel des armées du Tout-Puissant. Je te bénis, je te rends grâce dans le nom de Jésus-Christ. Merci, mon Dieu, mon roi. Merci, Jésus. Bongo toke bakotika bandeko banso oyo bakoki kopenser à négativité tika ete basila penser à positivité na chaîne oyo bongo chaîne oyo bandeko banso bakoki kolanda mateya oyo baprière basila koyeba kozala béni tobondeli na kombo na Yesu. Merci mon Dieu l'Éternel des armées Tout-Puissant, c'est Dieu Tout-Puissant, nous te bénissons encore Yahweh, bénis encore ezala anéant au nom puissant de Jésus, ezala anéant au nom puissant de Jésus. Papa tika ete baloba ntango nyonso maloba malamu mpona ntina chaîne oyo lifondre maloba nyonso ya négatif ezala nul et sans effet tika ete Nzambe ongengisa misala bandeko mpona ntina chaîne oyo na kombo na Yesu. Bon papa Mako aleka koyeba kosilisa lisusu kosa toyeba clôturer prière de biso. Nzambe merci ya wana bikamwa na butu na lelo kolo to reconnaître koza Nzambe ya wana bikamwa toka kosala eloko moko te Nzambe soki ozalaki likolo na biso te toka kosala eloko moko te Nzambe soki ofungolaki bikuke te yawe na maso tobondela esika oyo tika loboko na yo esembolama Nzambe na bomoi tika faveur na yo Nzambe eza likolo na biso mokonzi tutiki nyonso na maboko na yo lokumu nkembo ezonga epai na yo
na kombo na Yesu Masiya poza nzambe. Tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen.